wabukola wikala neto. Munda mwa muchimawani. Oh, Nzambi wabukola wikala neto. Munda mwa muchimawani. Numa wikala neto. Wikale ye. Munda mwa muchimawani. Numa wikala neto. Wikale ye. Munda mwa muchimawani. Oh, nyuma wa Nzambi wikala neto. Munda mwa muchimawani. Numa wikala neto. Wikale yolele. Munda mwa muchimawani. Oh, Nzambi wangu. Oh, Nzambi. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Sikeke Nzambe walesa apambolo yo. Amen. Betana na maboko mapasi pona Nzambe. Jésus. Manifester. Alléluia, alléluia. Manifester l'amour de Dieu. Alléluia. Gloire à toi Seigneur Jésus. Au nom de Jésus. Alléluia. Amen, amen. Tozo peso mbote na kombo ya Seigneur Jésus Christ. Amen. Yo mutozo landa biso awa na ikumba Kinshasa. Yo mutozo landa à l'intérieur de notre pays, RDC Congo, partout zo landa biso. Yo mutozo landa biso na ngambo wa Brazza, Centre d'Afrique, Gabon, en Europe, en Asie, en Amérique. Tozo lobake Nzambe walesa apambolo yo. Amen. Et tozo pesa yo mbote na kombo ya Seigneur Jésus Christ de Nazareth. Amen. Ngonga na biso ebelemi oyo tosanganaka na mesa poto banda mukolo na Nzambe walesa. Amen. Bisika nyonso zolanda biso ezala boza butu, ezala boza na tongo, ezala boza na kata midi, ezala boza na kata poko. Sangisa batu nyonso bota na yo parce que tolingi tokomisa Nzambe. Tolingi kokomisa Nzambe prière na biso, tolobaka yango, tolobaka ezaka prière oyo c'est-à-dire tolobika ezali prière de protection divine. Amen. C'est-à-dire tozo luka protection ya Nzambe. Tozo associer Nzambe na makambo nyonso. Ndeko na lingana ibisa yo leo betela bato masolo likambo na yo ebanda chanson ebanda bazo tonga bazo seka yo vaut mieux koluka ngonga ya koebisa Nzambe makambo yo zanango. Amen. Voilà pourquoi la musa papa, la musa mama, la musa bana yo bisika nyonso zolanda biso tikana na makambo nyonso banda ko sala tolingi ko banda mukolo na Nzambe walesa. Bible zoloba na kobima na mwese na kokota na mwese obele kombo ya Jésus Christ ene to la manakati ya mabota nyonso. Amen. Ona kwebisa oyo David azoloba que tout ce qui expire loue l'Éternel. Zoa position malade. Dala makambo Nzambe na biso asaleli yo. Nzamba bateli yo. Nzamba bateli mobali na yo. Nzamba bateli bana na yo. Nzamba bateli mwasi na yo. Batu nyonso ezabazana kati ya ndako na yo. Nzamba bateli yo. Abateli bango. Ce n'est pas parce que au pesi Nzambe offrande. Ce n'est pas parce que au pesi koleka bawe bakufisi. Mais Nzamba lobi, je fais grâce à qui je vais. Alléluia. Miséricorde à qui je vais. Jésus. La compassion à qui je vais. Jésus. Cela ne dépend pas de toi, ni de celui qui veut, ni de celui qui court. C'est-à-dire, il fait grâce à qui il veut. Parmi ceux qu'il veut, Yozali. Amen. Zamba saleliongolo. Malgré bazo critiquer yo, malgré bazo loka yo, bakoloba ke lelo akotani sa tongo te, yo wana tongo etani. Oyo kisoso bandiko kumisa Nzambe. Kokanga munoko tondeko, tolingi to banda mukolo na Jésus Christ. Zala concentré. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus, Seigneur. Alléluia. Ni Hosanna. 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 Hosanna, Seigneur. Alléluia. Yahweh, nous t'adorons. Nous t'adorons. Nous t'adorons. Nous t'adorons.
Il nous aime. Il nous aime. Il nous aime. Tozoyembe longo makanisa yo liboso na Nzambe. Ozotala munene na Nzambe wa bateli yo. Ozotala bolamu na Nzambe wa bateli libotala yo. Nzambe oyo apesi yo ngonga malamu ya kobelema liboso na ye. David azoloba mukolo moko ya kotelema liboso na Nzambe eleki mikolo tuku mine oyo mutu akosalela libanda mboka. Un jour passé dans le parvis de l'Éternel vaut mieux que 1000 jours passés ailleurs. Eloko nini okopesa Nzambe banda kokumisa Nzambe banda kotombola Nzambe mpona bolamu na ye banda koeleve Nzambe malgré ozobela mais okufi te. Gloire à Jésus. Nous t'adorons, nous t'adorons, Seigneur. Alléluia. Oh, il nous aime. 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 Il nous aime, Seigneur. Alléluia. Oh, il nous sauve. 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 Il nous sauve, Seigneur. Alléluia. Yahweh, il nous guérit. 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 Il nous guérit, Seigneur. Alléluia. Banda kopesa Nzambe merci. Yahweh nazotombola munene na yo na ngongo yo sanya. le roi des rois. Nazopeso merci l'alpha l'oméga. Ebele bakufi na ngongo o. Ebele bamikuti na kati ya bambeto hôpital. Basusu bazosubira ba opération chirurgicale. Bamususu baza na kati ya soins intensifs. Bakobima ou bakobima te Jésus. Mais yo ondimi ngai nalala netu mutu akokufa. Obatela ngai. Obatela mosi na ngai. Obatela libota na ngai. Obatela pasteur na ngai. Obatela bana na Nzambe. Oyokondima ya mutu na telema liboso na yo. Nanu mutu atelemi liboso na ye kozonga lolenga ya kite. Nanu mutu asakutani na yo vi na ye ekoki kotikana lelenge moko te. Mutu nyonso akutakana na yo vi na ye ezochange. Vi na ye ezochange. Voilà pourquoi nazongolisa munene na yo Jésus. Kumama Nzambe na mawa. Kumama l'alpha l'oméga. Kumama Dieu tout-puissant. Yo ozobatela mboka na biso. Yo ozobatela kuba mboka. Yo ozobatela Seigneur gouvernement. Yo ozokosanya batela Seigneur ba sénateur. Yo ozobatela ba généraux. Bible ezoloba ke soki yo ozobatela te oyo bazokengela mboka bazosala mosala mpunda. Soki yo ozobikisa te baningana bazosala mosala mpunda. Soki yo ozobatela ndako te basantinere bazosala mosala mpunda. Yawe tozima wa kubele liboso na yo pesi biso mpe mabomo botobelema liboso na yo parceke mpe mo biso toza nango ezala eza na maboko ya mutu parceke elobi na lie naboyi kopesa ye alingi Seigneur Seigneur Jésus Christ alingaki Seigneur atrahire ngai ezala moboti ezala bandeko malgré basaleli bango makambo mabe ezala mwasi ezala bana soki bango baza bakara ya bomoi na ngai balingaki batrahire ngai me akoza ke bomoi na ngai ezala kata loboko na yo mutu akotrahire ngai eza te. Yawe napeso merci basanzo likembo ezonge epai na yo kumama Nzambe walesa kumama l'alpha l'oméga eloko nini nakopeso te Seigneur oyo nazwi te liboso na yo nazwi pema mpo naza na bomoi nazwi mwasi nazwi bana nazwi bisika ya kolala nazozwa eloko ya kolata nazozwa eloko ya kolia eloko nyonso eutaka kaka epai na yo. Voilà pourquoi Jésus Christ nazonetola nazokumisa nazosanzola parce que oza Nzambe malamu Nzambe na bomoi malgré ma faiblesse, malgré ma manquement,
Merci Nzambe Seigneur ozosupporte Jésus. ngai. Yesu Mama Nzambe osali walesi. kola nyonso papa. Topesi yo merci. Mama l'alpha et Na nyonso l'oméga. osali papa. Merci Na pour la tokoli nyonso. Nzambe, topeti lelo. Nom de Jésus-Christ. Jésus-Christ. Eta maboko makasi mpo na gloire lesa. Alléluia, Seigneur Jésus. Merci pour la bolamu na yo na kongo ya Nzambe. Yo Merci moto pour la reconnaître bulamu na Nzambe epa na yo okumisi Nzambe opesi merci nalobi ke Nzambe na biso amona yo. Amen. Nzambe ya walesa apambola yo. Amen. nalingi na exhorte yo dans 10 minutes po tokota na kati ya prière. Jésus. Soki oza na genou mabolongo na se otikali kaka ndenge wana. Soki ofandi soki otelemi landa exhortation muke po tokota na kati ya prière. Jésus. Parce que mukolo ya lelo ezali mukolo na yo. Amen. Mukolo ya lelo eza mukolo ya solution pour na problème na yo. Amen. Mukolo ya lelo eza mukolo ya solution pour na libala na yo. Amen. Mukolo ya lelo eza mukolo ya solution pour na libota na yo. Amen. Eta maboko makasi mpo na gloire na Nzambe. Jésus. Sans plus tarder, tozotanga na l'évangile selon Jean. Tozobandela chapitre 4, verset 49 à 54. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. L'officier du roi lui dit, Seigneur, descends avec moi, mon enfant meurt. Va, lui dit Jésus, ton fils vit. Et cet homme crie à la parole que Jésus lui avait dit, et il s'en alla. Comme déjà il descendait, ses serviteurs venant à sa rencontre et lui apporté cette nouvelle. Ton enfant vit. Il leur demanda à quelle heure il était trouvé mien. Il lui dirait, hier à la 7e heure, la fièvre l'a quitté. Le père reconnut que c'était à cette heure-là que Jésus lui avait dit, ton fils vit. Et il crie, et lui et toute sa maison. Amen. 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 Tozobakisa l'évangile selon Jean, premier chapitre, premier verset jusqu'à 4e. Nous sautons 9e. Au commencement était la parole. La parole était avec Dieu. La parole était Dieu. Elle était au commencement avec Dieu. Toutes choses ont été faites par elle. Rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle. En elle était la vie. 4e Yangwan. En elle était la vie. Et la vie était la lumière des hommes. Amen. Amen. 9e Mezoloba, cette lumière était la vérité. Et lumière qui venait dans le monde éclairait tous les hommes. Amen. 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 Tozolobela sur la foi du juste. La foi du juste. Ezali thème oyo papa nabiso azo exploité, ça fait 2 mois et demi. Oyo tobandaki koloba lobi, mon juste vivra par la foi. Amen. Et le sujet parlait que la foi vient de ce qu'on entend. Et ce qu'on entend vient de la parole de Christ. C'est-à-dire, tozana kati ya kolanda nzela oyo papa lobi depuis dimanche, que la foi vient de la parole de Christ. Amen. Parce que Christ, c'est un homme. Jésus a lati Christ pour aya kobikisa biso. Amen. Là, j'ai intitulé le sujet de ce matin, que ton fils vit. Tes activités vivent. Amen. Ta santé vit.
Amen. Ta commerce vie. Amen. Ton mariage vie. Amen. Yo muntu moni ke eloko nyonso ekufi yo ko déplacer ko remplacer olobi ngai naza na bomoi. Amen. Misala bana na ngai za na bomoi. Amen. C'est-à-dire tozolobela sur la puissance de la parole de Christ qui donne la vie. Amen. Voilà pourquoi comme Christ vit, ya yo nyonso ekozwa bomoi. Amen. La puissance de la parole de Christ qui donne la vie. C'est Jésus-Christ qui est venu avec la vie. Voilà pourquoi Mukanda na Nzambe toti kotanga. Dans l'évangile selon Jean. La Bible dit au commencement était la parole. Et cette parole était Dieu. Et cette parole venait du ciel. Et cette parole faites chair chez Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Celle qui était au commencement était devenue la lumière du monde pour éclairer tous les mondes. Et en elle, dans cette parole, il y avait la vie. Amen. Et cette vie, nous la trouvons seulement en Jésus-Christ de Nazareth. Amen. D'accord? Chikako kende koluka bamandona. Tika koche elika na yo likolo ya bato. Yo chia kondima na yo na kati ya bilaka, na kati ya liloba ya Christ. Soki Christ asalobi oui, muntu koloba non azate. Amen. La foi vient de ce qu'on entend. Et ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Jésus. Et cette parole qui donne la vie, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Amen. La parole faite chair. La parole qui est venue habiter au milieu de nous. Plein de la grâce. Si quelqu'un n'a tongo na lelo, na midi ya lelo, na poko ya lelo, na butu ya lelo, Christ oyaza vie. Akonte na bomo na yo. Onyo sezaki akokufa. Ezo bomo na kata vie na yo. Amen. D'accord. Nalingi koyebisa yo. Libanda ya Jésus-Christ. Bomo ezate. Jésus. Libanda Jésus-Christ ezande kokufa. Alléluia. Ndeko na ngai misala na yo ekufi. Misala na yo ekufi. Libala na yo ekufi. Mumbango na yo ekufi. Parce que yo négligé liloba na Nzambe. Otia Christ pembeni ozwi misala otiango liboso. Mais nalingi koyebisa yo nango ozolanda nyonso ezala nsima Jésus-Christ akamba vi na yo. Jésus-Christ akamba libota na yo. Jésus-Christ akamba mobali na yo. Akamba mwasi na yo. Akamba bana na yo. Parce que ye ndebo moi. Alléluia. Ndebo moi ya seko. Jésus. Jésus qui est la vie. La parole dit, Dieu a étant aimé le monde. Il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie. Oh, ndekonangai. Bible zoloba que le voleur vient que pour dérober, égorger, tuer. Mais le Fils de l'homme est venu pour que ses enfants, ses brebis, aient la vie en abondance. Amen. Oh, libanda Jésus. Bomo ezate. Alléluia. Oh, yozo kanisa. Kezali bomo. Mais liwa endezeliyo. Mais nangongo. Neko bisayo ke. Ko mi découragé te. Alléluia. Ko se découragé te. Jésus. Baboto lo biloko nyoso. Batike lo kondima. Kondima yozo uta na kata liloba na Nzambe. Sans mélange. Sans maï, sans mafuta, sans bongo, liloba original ou utilola, Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Mukanda Jean Ototukotanga chapitre 4, verset 49 à 53. La Bible déclare que Jésus, après avoir fait le miracle de Cana, non c'est de Cana, Yesu asali mai ebongoli abongoli mai komi vin bato bameli basepeli Jésus ekozonga na Capernaum. Oyebi ke Capernaum
bango balingaki toujours miracle mais babanda koniye makambo mususu yo na tongo na lelo okoki koniye miracle ya Jésus Christ te parce que miracle ya liboso oyo nzamba asaleli yo apeso pe mabomo. Amen. Ndenge nazo biso ke ndenge oza na boy oh ya yo nyonso ekosekwa. Alléluia. Parce que la Bible déclare il y a l'espérance pour tous ceux qui vivent. Ndenge oza na bomo elike ezali. Amen. Soki asali na tongo te akosala na midi. Alléluia. Soki asali na midi te akosala na pokwa. Amen. Soki asali na pokwa te akosala butu. Jésus. Aza na bomo yonga na zoteya. Soki nzambe na yo aza na kati ya lilita nzambe awalesa aza na bomo akopesa vi ya sika na kati ya onyo se kufu na kati ya vi na yo. Amen. Amen. Bible ezoloba un fils mwana ya un officier ya mokonzi ya mboka tokoki koloba ke mwana ya général abandaki kobela maladi wana ezalaki mpo emema yo na liwa me ntango yesu auti kosala premier miracle ya Kana Bible ezoloba ke Yesu azonga na Capernaum akutani na un officier, c'est-à-dire un général, une autorité militaire, en unité, soit un procureur de la République. Bible ezoloba ke muntu wana atiki mwana na ye na mbeto fièvre oyo lingi eboma ye alobi na lingi te na mwana na ngai kufote na keko luka Jésus Christ toya na ye abikisa mwana na ngai ndeko ekoki kozala lolenge moko na yo otiki makambo nyonso olobi ke na kokende na wenze te na kokende na hôpital te sans que tokutana na Jésus Christ kaka ndengo zolanda biso wana Jésus Christ apesa vie na kata santé na yo Jésus Christ apesa ku na kata libala na yo Jésus Christ apesa zoto kono na kata zoto na yo yo muto zobela Jésus Christ akota apesa vie na kata misalo ekufi bambula na bambula. Amen. Amen. Un officier, il manquait quoi? Azakina makoki ya kozo mwana kotinde na Inde. Azakina makoki ya kozo mwana kotinde ata na États-Unis pour basala opération. Na lingi ko ebisa yo. Oyo mbongo ezoko kokosala te. Jésus-Christ azana makasa kosala. Amen. Un officier akutani na Jésus-Christ. Nakati ya Capernaum. Ebisi nkolo yaka tokende na ndako na ngai mwana ngai bika. Mwana ngai ezokufa. Yesu astali yeboy. Alobi eske yozo ndima miracle. Bino Capernaum. Bino borejetaka ba miracle. Yesu olelaki sina Capernaum. Alobi miracle oyo tosana kata Capernaum. Sokeza le temps de Sodome et Gomorrhe. Batona balingaki kokufa te. Batona balingaki kolata basak. Ba se repentir. Yo mutozo la ndangai. Miracle oyo nzambe walesa zo sala. Azobiki sao. Soki yo muto frade na Kishasa. Ozali ozotia tembe. Sokondi makake nzamba zali ao. Azobikisa olingaki koya. Alléluia. Oyaki kondi makotato la. Amen. Kenzambe walesa kufite. Azo sala. Jésus. Azo sala. Alléluia. Oyo mbongo ekoki kosala te nzamba azo sala. Amen. Nzamba azo sala. Amen. Nakata liloba. Oyo pesa ka vie Jésus Christ de Nazareth. Amen. Nalingi tobondela. Alléluia. Bible ezoloba que Jésus-Christ a changé avec cet officier. Mais vous ne croyez pas au miracle. Cet homme a dit, je le crois. Yesu a dit, tu le crois. Kaka ndengo zo croire maintenant. Kende mwana na yoko bika. Na kokende lususu na yote. Ton fils vit. Ton fils vit. Nazo yebisa yo. Soko ndimini loba oy. Nazo yebisa yo. Mariage na yo. Ekobika. Libala na yo. Ekobika. Sante na yo. Ekobika. Kobota na yo. Ekobika. Misala na yo. Ekobika. La parole qui donne la vie, c'est la parole de Christ. Amen, amen. C'est la parole de Christ. Amen. Dans Zamba Lobaka, Bible dans l'air de détresse, il pleurait, il pleurnichait. Il est dans l'air de détresse, mais il criait là. Amen. Dans l'air d'angoisse,
il criera vers l'Éternel. L'Éternel a envoyé sa parole. Amen. Et sa parole le fit guérir. Oh, Jésus. La parole le fait échapper de toutes les fosses. La parole le fait échapper de toute l'ombre de la mort. La parole le fait sortir dans les ténèbres sur l'ombre de la mort. Cette parole, c'est Jésus-Christ. Amen. Baboto lo biloko nyonso. Jésus. Mais baboto lo kondima te. Alléluia. Parce que kondima eutaka na maloba Christ. Amen. Kondima eutaka pa nzambe te. Mais kondima vient de la parole de Christ. Amen. Amen. La foi vient de ce qu'on entend. Romains chapitre 10 verset 17. Et ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Jésus. Na la kisio muntu te na la kisio walesa te na la kisinzambe walesa. Amen. Oh yazo sala na walesa. Amen. Azo sala bana walesa. Amen. Azo sala na yosikoyo. Amen. Ndeko eloko nini ekufi. Muntu ana lobi ofisa lobi je le crois. Et il descendait dans son pays. Avec un coup na kata famille akutani na ba toni sala na ye ba biso maître kolela lususu te mwana na yo azana bomo Jésus. na lingi ko biso ndeka David azoloba je ne mourrai pas. Amen. Je vivrai. Amen. Je me rencontrerai les œuvres de l'Éternel. Jésus. Yo muto bazo seka. Yo muto bazo chola. Okokufata, bana okokufata, misala na okokufata, sante na okokufata, okozala na bamo, okotatola, munene ya nzambe. Amen, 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 amen. Gloire à Jésus. Jésus. Eloko nini ekufi na kata ndako na yo. Alléluia. Eloko nini ekufi na kata nzoto na yo. Jésus. Eloko nini ekufi na kata misala na yo. Nzambe walesa. Ndazana dilobe ozopesa vie. Amen. Zambe walesa ndapesa kabomo na bato basiba kufa. Zamba bomo ndapesa kanibala na bawe basiba lemba. Zamba bomo ndazala kako restaurer nzoto ya mwasi asanuni na kata menopause. Meti Sarah. Oh elikeza kite mais azalaki na confiance pas nzambe. Amen, amen. Na peso monte na peso eloko eleki mbongo. Amen. Na peso eloko ezo pesa eleki guérison. Amen. Comme moi nango eza Jésus Christ. Alléluia. Parce que comme la kisi eko soulager yo. Mais Jésus Christ na kati na yo nde guérison. Jésus Christ na kata misala na yo nde guérison. Alléluia. Jésus. Dans leurs angoisses, dans leurs détresse, ils crieront devant l'Éternel. L'Éternel a envoyé sa parole. Jésus. La parole leur tous guérit. La parole les fait sortir dans les ténèbres. La parole les fait sortir sur l'ombre de la mort pour les donner la vie. Et cette parole, c'est Jésus-Christ. Il dit qu'en elle était la vie. En elle était la lumière. La lumière qui éclaire tous les hommes. Oh, tu es là ce matin. Jésus. Il faut que yo mutozaki na kata molili. Obima na kata liloba na tongo na elo. Amen. Loban kolo Yesu. Kolo Yesu. Seigneur Jésus. Seigneur Jésus. Nayoki liloba na yo. Nayoki liloba na yo. Yonde lilobe yaki. Yonde lilobe yaki. Poko pesa bomo. Poko pesa bomo. Nakata libala na ngai. Nakata libala na ngai. Bomo na yo kota. Bomo na yo kota. Nakata santé na ngai. Nakata santé na ngai. Bomo na yo kota. Bomo na yo kota. Nakata misala maboko. Nakata misala maboko. Bomo yo kota. Bomo yo kota. Au nom de Jésus Christ. Yahweh, Seigneur Dieu. parce que liloba na yo nde yekopesa vi na kata nzoto. Liloba na yo oyaki kopesa vi, oyaki koresushe bawe balemba, oyaki kolongola soni na bato bazotambola na soni. Me na liloba na tongo na lelo vino esika ezokota na bomo na ngai, ezokota na ndako na ngai, ezokota na libala na ngai, ezokota na nzoto na ngai. Seigneur Jésus, éclaire les élastiques, papa. Oh Jésus, papa,
Yonda bomo. Tangu yolobaka. Muntu akoki kotelemela liloba na yo te. Liloba na yo ezali kilolo. Ezali kolo. Ya liloba bakoko. Ezali kolo. Na likolo Seigneur. À travers liloba na yo Sam. À travers le banayo Seigneur Jésus, à travers le banayo Papa, dans un marche à Sika, dans un côté à Sika, le banayo Seigneur Jésus, et restaurer Seigneur, et l'on Sankeyo, Obengaye, il ne donne que toi qui a le pouvoir de donner la vie aux morts, comme ton Père a agi, toi aussi tu as agi. Voilà pourquoi Seigneur, l'innovation a tombé dans l'eau, et passe sa vie, vie à Sika. Via Kolenda, via Kolela, Ekatana, via Kolela, Ekatana, au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus-Christ, Jésus Christo, Jésus Yaka, Jésus Salah, Jésus Yaka, oh Seigneur, Yahweh Seigneur, nakota na kata na Dieu, nakota na mula na Papa, nakota na saison na ngai. Oh via Sika, esalema na santé, esalema na ndako na ngai, esalema na zoto na ngai. Babenga kayo, le réparateur de brèches. Jehovah Seigneur Jésus, au Saint-Nicolas Nyoso Papa, Liloba na yo Sam, na tongole le Papa. Loba kolo yes. Kolo Yesu, Seigneur Jésus, Seigneur Jésus, nandimi liloba na yo na tongo na lelo. Nandimi liloba na yo na tongo. Liloba oyo nga nandimi eza yo Kristo. Liloba oyo nga nandimi eza yo Kristo. Balobi yo Kristo na kati na biso. Yo Kristo na kati na biso. Nde elika ya kembo. Nde elika ya kembo. Kristo Jésus. Kristo Jésus. Nazobelela yo. Nazobelela yo. Bomo ekota. Bomo ekota. Ekota na vi na ngai. Ekota na vi na ngai. Nasimba bilaka na ngai. Nasimba bilaka na ngai. Nasimba libala na ngai. Nasimba libala na ngai. Nasimba bana na ngai. Nasimba bana na ngai. Nasimba misala na ngai. Nasimba misala na ngai. Efulu kekende liboso. Efulu kekende liboso. Bona salelo musala. Bona salelo musala. Kolo Yesu. Po Yesu. Nalembi. Nalembi. Nalembi koseka. Nalembi koseka. Nalembi koseka. Nalembi koseka. Nazotambola na soni. Nazotambola na soni. Parce que baibinga libala. Parce que baibinga libala. Parce que baibinga musala. Parce que baibinga musala. musala. Baibinga chance. Baibinga chance. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Nangonga oyo. Nangonga oyo. Yosanga ezaki kokufa. Yosanga ezaki kokufa. Ezobika. Ezobika. Ezosalema kaka nde bozoba. Au nom de Jésus. Zote ezaki kokufa. Zote ezaki kokufa. Ezoswavi ya sika. Ezoswavi ya sika. Libala ezaki kokufa. Libala ezaki kokufa. Ezoswavi ya sika. Ezoswavi ya sika. Misala ezaki kokufa. Misala ezaki kokufa. Ezoswavi ya sika. Ezoswavi ya sika. Au nom de Jésus. Appelle ce moment. Yahweh Niboso. Yahweh Niboso. Yahweh Niboso. Yo réparateur. Yo réparateur de brèches. Opesaka vi. Na biloko nyonso ekufaka. Yo opesaka ku. Na oyo ezaki ya kolemba. Yo opesaka sante. Na moto eza kokonda. Yo opesaka kerizo. Na moto azobela. Yo opesaka bana. O na kati ya moto aza konda. Yo opesaka libala. Na moto azangi libala. Lelo. Na bibili loba na yo saka. Ekoki kobima te. Kozonga. Lolenge yaki. Lolenge yaki. Na ngongo ya Jésus. Nazondima. Nazondima. Kengu partira mukolo lelo. Bana na ngai bakofuluka. Via sika kota na via bana. Bakozala batu minene. Bakotambola. Likolo ya bamaladi. Likolo ya bandoki. Likolo ya bablokage. Likolo ya chômage. Oza nzambe. Onga na ndimi. Oza na bomo. Liloba na yo Seigneur. Et restaurer finanga. Liloba na yo Papa. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Nazobelela kombo na yo. Ekomiki onyosa kobelela kombo na yo. Akobika. Yena libota na ye. Yena misala na ye. Yena sante na ye. Yawe nazobelela yo. Yesu nazobelela yo.
Yasika ebele manakata bomo nanga. Yasika e restaurer bomo nanga. Yasika e persa tout nakata basala. Yasika ebele manakata zoto nanga. Au nom de Jésus-Christ. Nalingobele le combo de Jésus. Jésus. Bible Zoloba, sans l'effusion de sang, il n'y a pas le pardon du péché. Alléluia. Soki munguna akuti lidusu na katabo moinayo. Nde akoti. Sango munguna aya kuti makila bakoko na yo basi bateki yango. Nde bakoti si ba maladi. Ce qu'on a l'ingobele la makila Jésus-Christ. Alléluia. Esoko na yo. Jésus. Elongo la makila ya baboti. Jésus. Makila baboti ezana eza groupe 5 ezala kakuna. Esprit héréditaire ezalaka. Balié ya famille ezolanda. Biso nda bantu tozana kata délivrance. Olobaka waza makila na ngai. Nasina teki bango. Mais nangongo tozobele la makila Jésus-Christ. Esokola. Eséparé yo. Na bakoko na yo. Eséparé yo. Na zoto na yo. Lobakolo Yesu. Kolo Yesu. Nzambe walesa. Nzambe walesa. Nazobele le sikoyo. Nazobele la sikoyo. Makila na yo. Makila na yo. Makila na yo. Makila na yo. Esokole vina ngai. Esokole vina ngai. Esokole longi na ngai. Esokole longi na ngai. Ekanga madusu. Ekanga madusu. Madusu bakoko na ngai batobolaki. Madusu bakoko na ngai batobolaki. Oyo bademo bazolanda. Oyo bademo bazolanda. Kolo Yesu. Kolo Yesu. Makila na yo. Makila na yo. Esokola ndaku na ngai. Esokola ndaku na ngai. Ekanga madusu. Ekanga madusu. Oyo bisomoko. Oyo bisomoko. Totobolaki. Totobolaki. Demo ya kofanda. Demo ya kofanda. Na ngonga oyo. Ngonga oyo. Nazosokola makila na yo. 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 Oyo nyonso ezalaki kashe molili. Ezolongwa. Au nom de Jésus. Banda kobela makila Yesu. Esokola yo. Esokola yo. Yawe nazobela makila na yo. Makila ya bakoko. Eza na balien. Makila ya bakoko. Ezokotisa turu na bademo na nzoto na nga. Nazosokola makila. Nazosokola makila mwana pate. Esokola. Ekanga madusu. Nalongoli makila bakoko. Nalongoli makila bakoko. Oyo ekotisaki bapeshe. Oyo esaki ngai na bali ya famille. Oyo ekotisaki na kati ya lo ya famille. Na cause ya makila na yo. Yawe. Yawe. Nazobelela makila. Makila no ekita. Makila ezokanga. Ezokanga pardon. Ezokanga pardon. Bando ki bakanga babanga kama makila na yo. Makila na yo. Ezali mirai ya protection. Makila na yo. Ezobomba ngai. Ezobomba bana na ngai. Au nom de Jésus-Christ. Tozobelela makila Jésus. Jésus. Mire de Berlin. Jésus. Makila Jésus-Christ. Alléluia. Nezoche yo na kati ya mire. Alléluia. Oyo bandoki bakoki ko persete. Bible zoro nous l'avons vaincu à cause des sangs de l'agneau de Dieu. Alléluia. Et à cause des paroles de leur témoignage. Amen. Nous et nous témoigner des autres salema. Amen. Et l'homme na yo zaki na kati ya makila Jésus. Voilà pourquoi tokobele na makila. Alléluia. Et neutraliser et effacer maloba bakoko likolo na yo. Amen. Makila Jésus-Christ. Effacer bilakeli mabe mbaka sinyo nyonso bandoki likolo na bana na yo. Likolo ya ndako na yo. Likolo ya musala na yo. Makila Jésus. Et effacer nyonso eza nzambe te. Amen. Loba nkolo Yesu. Kolo Yesu. Nzambe walesa. Nzambe walesa. Nazobelela makila na yo. Nazobelela makila na yo. Likolo na ngai. Likolo na ngai. Likolo mwasi na ngai. Likolo mwasi na ngai. Likolo bana na ngai. Likolo mwana na ngai. Likolo misala na ngai. Likolo misala na ngai. Makila na yo. Makila na yo. Etanga na kati ya clôture. Esala na kati ya clôture. Oyo bandoki. Oyo bandoki. Bakoki komona ngai te. Bakoki komona ngai te. Ezala ba femme de nuit. Ezala ba femme de nuit. Ezala ba mari de nuit. Ezala ba mari de nuit. Ezala ba esprit ya bakoko. Ezala ba esprit ya bakoko. Bazo ebisika te. Bazo ebisika te. Parce que na batami. Parce que na batami. Na kati ya makila na yo. Na kati ya makila na yo. Musala na ngai. Misala na ngai. Ezo batama na kati ya makila na yo. Na kati ya makila na yo. Bana na ngai. Bana na ngai. Nazo batama na kati ya makila na yo. Nazo batama na kati ya makila na yo. Mwasi. Mwasi. Batu nyonso libota na ngai. Batu nyonso libota
bata na kata makila na yo makila ya elonga oyo ezokanga pardon makila ya Jésus ezokanga koleka makila ya belle makila ya belle ezokanga ba vengeance mais makila ya yo Jésus ezokanga pardon ezobela makila nazokanga ndako na ngai na kata makila nazoboma bana na ngai na kata makila nazoboma ministère na ngai na kata makila nazobomba misala na ngai na kata makila nazobomba libota na ngai na kata makila soki bandoki ya quartier ata bandoki ya famille ata bandoki ya nsera bakomona ngai te parce que naza na elongi na ngai elembo ya makila na lopango na ngai elembo ya makila. Oh Seigneur Jésus, elembo ya makila papa. elembo ya makila eza na kata bilamba eza na kata nzoto eza na kata ministère eza na kata boutique eza na kata ndako ata mutu moko akomona lisusu te ndako na ngai mpo madusu nyonso nakangi yango na kata makila Jésus. Au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, Bible ezoloba na mikolo na yo nyonso ya mwese bilamba na yo ezala pole. Alléluia. Bilamba na yo ezala peto. Alléluia. Et l'huile fraîche Jésus ne manque pas. Alléluia. Sur ta tête. Amen. L'huile c'est l'onction. Amen. L'huile c'est la présence de Dieu. Amen. Tolingi kobele le Jésus-Christ. Jésus. Afanda na kata bomo na yo. Jésus. Apeso makasi. Alléluia. Ya kotambola. Alléluia. Likolo ya bandoki. Jésus. Likolo ya ba ennemi. Jésus. Puissance ensemble ekita. Alléluia. Parce que notre capacité est la console de l'ensemble. Nakata bosembo. Nakata bwanya. Nakata elika. Vient de Jésus-Christ. Amen. Loban kolo Yesu. Kolo Yesu. Jésus-Christ. Jésus-Christ. Na petolonda kuna ngai. Na petolinda kuna ngai. Yaka sikoyo. Yaka sikoyo. Ofanda nakata bomo na ngai. Nakonza. Nakonza. Eloko nyonso mokili. Eloko nyonso mokili. Napezo makasi. Nyoko pesa makasi. Yakosalelo musala. Yakosalelo musala. Nazo makasi. Nazo makasi. Yakosalelo musala. Yakosalelo musala. Jésus-Christ. Jésus-Christ. Fanda nakati na ngai. Fanda nakati na ngai. Muyana fanda nakati na ngai. Muyana nakati na ngai. Epesa makasi. Epesa makasi. Yakolonga péché. Yakolonga péché. Yakolonga ba ennemi. Yakolonga ba ennemi. Au nom de Jésus. Et communiquer sans toi, nous ne pouvons rien faire. Avec toi, nous ferons les exploits. Et toi, l'Éternel, tu écraseras nos ennemis. Voilà nos obéis. Onction et Zanikolo Yaliwa. Onction et Zanikolo Yaba blocage. Onction et Zopozana Makasi. Yakotambo na vie à sanctification. Cette onction, c'est la présence du Saint-Esprit. Nakata Bomo Inagai. Zambe Yaka. Zambe Yaka. Otambola Nagai. Okambangai. Okambangai. Opesekai Makasi. Yako Sirmonte. Osa Yanzoto. Zambe Nagayaka. Puissance de l'ata. Puissance de l'Ikolo. Yaliwa. L'Ikolo malade. Puissance de l'Ikolo. Yabandoki. Yabokritiste. C'est le Saint-Esprit. Et Fada. Et Fada. Et restaurer. Bado.
Yaka. Ndeko yo mutozo landa. Azate eza bisika. Alléluia. Bible zoloba là où un ou deux se réunissent dans mon nom. Je suis au milieu d'eux. Alléluia. Yo mutozo bela nzambe. Jésus. Oza yo mokote. Amen. Jésus ndeli lobe utaki na lola. Amen. Yaki ko peso vie. Amen. Eza na katina yo. Alléluia. Ndenga nazo bisoboye. Muntu akolonga yo ezate. Alléluia. Parce que oyo lati. Jésus. Oyo fani na katina yo. Jésus. Azana makasi. Ya koleka bandoki ya quartier na bino nyonso. Amen. Azana makasi. Amen. Ya koleka bandoki ya libota na mobimba. Amen. Voilà pourquoi oso tondi sami. Alléluia. Tolingi tozo sukoye makasi. Jésus. Oyo ute panzam. Alléluia. Pona kokota. Alléluia. Na kaya banguna. Alléluia. Oh. Jésus. Alléluia. Jésus-Christ. La Bible déclare. Nzambe na biso azali moto. Amen. Nzambe na biso azali moto. Amen. Yemokonde alobi. N'est-ce pas ma parole c'est un feu. Alléluia. Ma parole c'est une marteau qui brise les rocs. Ma parole c'est un épée de double tranchant. La parole de Dieu c'est la lumière qui brille dans les ténèbres. Lilobo ezala katia bomo inayo. Lilobo kobima na munoko. C'est un feu dévorant. Il juge nos ennemis que par le feu. Amen. Dara suko maladwana. Ezo saki sokinya. Suko tolingi to tinda moto. Tolingi to belisa. Eloko nyonso eza ensemble te. Nakata sante na yo. Nakata libala na yo. Tozo tinda moto para misato. Et après troisième obéti lisusu trois. On va dire qu'on tinda. Bible dit que l'homme est l'esclave de ceux qui les triomphe. L'homme est l'esclave de ceux qui les dominent. D'accord. Ozo tinda moto likolo ya maladi. Muntu ya tindelo maladi. Ekosa le retour. Akosika. Muntu atimoli libulu po kota. Ya kokota na libuku na ye. Muntu binisi mupanga. Akokufa na mupanga na ye. Envoyez. Feu. Envoyez. Feu. Envoyez. Feu. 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 Tinda moto. Tinda moto na gai. Onyo so sansambe. Nakata zoto na gai. Moto zoto. Moto zoto. Moto zoto. Moto na zambe zoto. Moto zoto. Moto zoto sikisa. Eloko nyonso eza nsambe te. Eloko nyonso eza nsambe te. Moto zopela. Likolo na zoto na gai. Moto zopela. Likolo ndako na gai. Moto zopela. Likolo ya libala na gai. Oyo nyonso eza nsambe te. Ezopela. Envoyez. Feu. Envoyez. Feu. Skozotala na ndako. Jésus. Batielo ba émissaire. Jésus. Batielo ba soda ya molili. Alléluia. Atazo sala likita. Atazo sala ba secret. Atazo sala ba projet. Ezo resiste parce que na ndako batie ba caméra. Batie ba soda molili. Bazo kete yo. Bazo kete mobali na yo. Bazo kete bana na yo. Eloko nyonso eza ensemble te. Tozo pelisa moto. Alléluia. Eza na ba caméra. Eza na ba ange molili na ndako. Envoyez. Feu. Envoyez. Feu. Envoyez. Feu. Nazo sikisa ba caméra. Nazo sikisa ba caméra. Nazo tuba ba ange molili. Kete la nyonso. Tozo na bango na kete lopango. Tozo na bango na kete quartier. Tozo na bango na kete famille. Parce que Tozopelele le roi des rois. Puissance na yo. Eloko nyonso kontrokete kuna ngai. Moto ezopela. Ba satellite ezozika. Ba communication tozokata. Ba réseau ya ba sorcier ezozika. Ba tena molini ezozika. Au nom de Jésus. Seigneur Jésus. Montre qui t'a au nom puissant de Jésus-Christ. La Bible déclare il n'y a pas le plus grand amour de donner sa vie pour ses amis. Jésus. Bolingo malamu ole ko critiquer église na yo, ko critiquer mboka gouvernement, ko critiquer libota na yo, il faut ko bondela pona bango. Amen. Voilà ko bondela sikoyo pona ndeko na yo, église na yo, pasteur na yo, nzamba pesa pasteur na yo une longue vie. Bisika zali anuna azwa azala rassager des jours de séjour.
ndenge bayebisaki Abraham yo kokende na nkunda otondisami na mikolo okobondela mpo na mboka okobondela mpo na bato nyonso nde amour au lieu de critiquer même le gouvernement. Priez pour le gouvernement, priez pour ton pays, priez pour ton pasteur, priez pour ton église, priez pour ton ami qui est malade à l'hôpital. Au lieu d'aller les critiquer, yo ke ipo osunga otala ndeko consoler obandi ko critiquer et na kutiboy. Non, c'est ça le moment. Bondele sikoyo pona mboka na yo, pona église na biso, pona pasteur na yo, pona mboka na biso, todo bondelo nom de Jésus. Zambe na peso merci. Nazotika pasteur na ngolesa na kata loboko. Nazotika mama na bana mama Angel. Bisika nyonso bazali batela bango. Zambe pesa papa na ngolesa. Mikolo ebele atondisa mana mikolo. Obomba ye. Muto atamoko tamona yete. Ezala mama ezala bana. Nazotika centre de réveil. Bana na zambe nyonso bisika bazali. Ezala awo na mboka. Ezala na libanda mboka. Ezala bazopela. Loboko no eza mukusa te. Evisite. Esunga. Bisika nyonso bazali. Nazotika mboka na ngai. Nazotika président ya république. Nazotika basénateur. Nazotika gouvernement. Nazotika yo lobi. Bokozi nyonso uteke pa na yo. Bomba institution yonso ya mboka. Pika za kimia. Bato bazala bomoko. Kimia eza na mboka na biso. Puto sala lo musala. Loboko na yo za mukusa te. Esi baba wanyo nyonso bazala malade. Ebi misaba bazala kata prison molini. Mbuye na yo. Au nom puissant de Jésus. Yozo pesa nzambe merci. Jehovah. Ozobele tya loboko na tolo. Jésus. Ozana ozobele tya loboko na mutu. Ozana problème tya loboko na tolo. Ngana zobondela pona yo. Yozo pesa nzambe merci. Amen. Zambe na peso merci. L'éternel Dieu. Parce que lobike. Jehovah Emmanuel. Nyonso kutaka na yo. A changé de vie. Voilà le bokoyo. Ezana mutu ezana tolo. Baboy kokende kotala ba mandona ba féticheur. Bazana elika ke yonzamba walesa. Ndozana makasa ko bemisa bango na muleli. Voilà pourquoi bisika nyonso bazali. Loboko ezana mutu ezana loboko na yo. Et pesa peu du cœur. Et keri. Et bikisa. Et pambola. Au nom de Jésus, malade de Samaboko Bato, Zika, au nom de Jésus, retour à l'expéditeur, au nom de Jésus, Moto Ziki Sabaserke, Batubabika, Batubamona Bola, Loboko na yo Seigneur, Ezongi Sakoseka Bato Basekate. Le bon Seigneur, et place à Batumaba, et place à Batumisala, Bisika Nyos, ma soeur, la biso, Batato le Moulin, ton péché, merci. Au salut de de tout ce que tu es l'enceinte du jour. Obazo Kende Misala, Obazo Kende Mumbongo, Obazo Kende Sikoyo, Seigneur, Obazangelo Tokolia, Yorobike, ne vous inquiétez de rien. Dans toutes choses, faites connaître vos besoins. À Dieu, par la prière, par la console, Seigneur, supplication, par l'action de grâce. Sunga banana yo, lipambole nandaba. Au nom de Jésus. Amen. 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 Nalobi kenzamba pambole yo. Amen. Bawe utikolanda bazali groupe d'intercession. Il y a centre de réveil spirituel. Oye Kambami et Pamumbu Nanzambe, l'évangéliste, prophète des nations, Claude Kabundi Walesa. Oye Zakina micro, c'est le pasteur Denis, votre serviteur. Pasteur Denis Walesa. Oye Mumbu Nabino Mikolo Nyonso. Si quelqu'un Nzambe Nabiso, Apambolo, Bisiko Zolanda. Amen. Le topé sa proclame Nabiso. Tozana 3 jours, il y a prière. Oye Mei, le prophète des nations. Akokamba yemoko akoteya akobonde repona batu nyonso ezobanda lobby vendredi à partir de 15h à 18h. Samedi ndenge moko, dimanche tozala na dekilitsa ndenge programme na biso ezongi tozana mikolo na biso misatu ya délivrance. Mardi de 7h jusqu'à l'instant, c'est jusqu'à X, c'est so babonde le pono ndeko kende. Mardi jour ya délivrance. Jeudi jour ya délivrance neti awa na salle ya délivrance ezotoka. Samedi, ndenge moko. Bajour na biso prière hebdomadaire. Mercredi, de 7h à 10h30. Vendredi, tozaka na 15h jusqu'à 18h30. Dimanche, tobandaka 7h, premier culte, jusqu'à 10h30.
deuxième qui te banda 11h jusqu'à 14h. Adresse na biso boyebi, toza sur l'avenue Bokango, 205 combine ya Barumbu, quartier Beau Marché, face en face na supermarché Recal. Ce que wana mutu nyonso ayebi temple ya centre de réveil oye kambami pa mumbu na Nzambe Claude Kabundi Walesa. Tikeke ngai na ndeko na biso Christian tolobike Nzambe na biso apambola bino topese bino mbote totongole bino mukolo malamu tolobike Nzambe apese bino bonne santé oyo bandako tambola te etambola topambola bino nom de Jésus Christ. Nzambi wa bukola wikala neto Numa wikala neto Numa wikala neto Nyuma wa Nzambi wikala neto Numa wikala neto wikale Yolele Oh Nzambi wangu Oh Nzambi Ukalenga waini kuimba bishinza ngwa mkono